oyo ezali église ya sangusa oyo azali yaya na ye papa na ye aye na mwana ntango aye na mwana akende pa paster ayebisi mwana aza na misala mabe yaka na ye tosala nini nabondela nalongola kindoki aza na alambi soki biloko nini amelisi bango bameli ayebisi papa na yeke yokenda ndako mwana atikala ntango ye akende ndako mwana atikala paster oyo akamati sikoyo mwana amelisi ye droke mwana ameli ntango mwana ameli esili ale alongoli mwana bilamba masoko etikali polele ye pa alongoli ya ye abandi mosala wana azosala ngo ça fait 8 fois bino bapaster bokeba bino babinzambe makampani eza makambo ya okende poche droite te soko yo osalaka bizaleli oyo ndenge moninga mosusu asali alo yayo eza kaka polo biki rouge balobaki yango oyo alo biloko oyo ezali mpo bino batata Muto ya ndemle jele tefe mafuta sikanza mapambolela ngai bino nzamba mona bino tozongi lisusu na suite ya émission na biso oto bandaki ya prophète je le dis soki je le dis soki je dis elle soki je le dis je crois je le dis oyo abizai mwana bato je vous avais promis na kolukela bino émission na YouTube oyo ya pasteur moko pe bakanga ye plus ou moins 3 ans passé vidéo okenda penza viral penza na réseaux sociaux na YouTube balobelaki bato basalelaki on tellement ba émission na tili bino juste moi morceau moi flash bozoyoka na suka ta bazotuna biko rouge en fait il faisait des incantations sur ce petit avant à abuser avant abimana ye et abane ko sala ba incantation ba prière incantatoire ba noko belela ba biloko tout ça et puis abane ko mentionner ko lo ba chiffre moko babi et puis après wana abani ko pénétrer mwana c'est ce qu'il faisait na mwana ya bato donc vidéo na chibu obotali na ebandeli wana na juste moi morceau parce que ezalaka likambo ya ngonga moyen totya nyonso eza te e bongo tokotiela bino suite ya mama oyo prophète oyo soki je le dis elle soki je le dis mwana ya prophète Joe Grace Mwenze abusaki mwana en fait qu'est-ce que je raconte je le dis aza mwana ya Joe Grace prophète Joe Grace oyo ayebani et na Congo mobimba et puis ailleurs donc oyo abusé mwana bato azali mwana na ye ya molimo akambaka extension ya église na ye pona bato oyo bazolobaki non pourquoi koaffiche kombo ya Joe Grace non baaffiche elongi pardon ya Joe Grace baaffiche elongi ya Joe Grace parce que église oyo les jeunes prophètes oyo abusé mwana bato akambaka eza église ya Joe Grace et Joe Grace ayebani donc c'est tout ce n'est que normal baaffiche elongi na ye parce que aza papa na ye donc référence il y a prophète oyo violé ezali Joe Grace c'est son père spirituel donc c'est comme ça moi je change yango eza te eza ndenge wana désolé mais c'est ça et bato baofinga mama o baosali ba menace en disant que azokosela mosali na nzambe makambo azela akomona pourquoi menacer la dame balobi azoluka mbongo nini jeldi soki jeldi wana aza nango oyo ya kopesa mama oyo donc c'est cette maman c'est sentiment kaka alali alamuki abani kokosela prophète makambo certainement na volume 1 bolandaki comment a explikaki eloko yango ndenge elekaki kande boyoki bapolisi oyo bauti koexplike na ebandeli awa paster oyo akovo bauti komona na ebandeli prophète oyo akovo bauti komona na ebandeli ayebisaki mpe tata wana même chose ke mwana na aza na kindoki fala alexale délivrance et nazwi mwana bato nde akesi mpe komelise biloko et na ono ya délivrance nde akoma kopénétrer en fait les petits apasaka bajour ebele kuna mpona bato je crois eza na bato batala émission wana na tala intégralité ya émission wana intégrité ya émission wana vidéo nango mobimba ndenge bazoexplike mwana wana avandaki asalaki quelques jours epa na prophète wana na église ya prophète wana e na ndenge abande kovanda wana nde
nombre oyo prophète abizaki na nde ezalaki 8 fois nde boyoki pas soda nazo expliquer donc ezalaki na mokolo moko te na video natieli bino natie juste morceau ya moke mais na video na ya mobimba bato batalaki yango bakomona comment est-ce que mwana wana bandokoka kotambola te e azovanda ya kotengama siko boloba nini prophète wana mpe bakoselaki makambo mwana ovanda ya kotengama mwana azokoka kotambola te mwana déclassé babouzie ye nsima mwana ya 14 ans le petit que vous avez vu là il a 14 ans et puis mwana yango mpe awuti na ye mbujima esika azoloba lingala ya kotengama azoloba yango bien te et c'est triste les amis c'est compliqué prophète wana mpe bakoselaki makambo bino bozolobaki bakoseli jeldi makambo non seulement obomoni non seulement jeldi wana soki jediel baza ebele na YouTube so bobeti bomona baka boye ebele que dire nyonso wana bakoseli bango makambo ou encore ya jeldiel nde eza ya lokuta eza exception nalobi bible ezoloba ke bakotraîne bino na batribunaux yesu alobaki na badisciple bakotraîne bino na batribunaux à cause de mon nom bakosala bino makambo nanani nanana personnellement na bible nga namona nanu te bakangi mosali na nzambe to bakoseli mosali na nzambe makambo mais makambo yango ezotourne tout autour ya mwasi tout autour ya mbongo tout autour ya viol tout autour ya bamakambo biso tomona lelo eza nini kaka baepoke ekeseni yango wana ntango yesu alobi na badisciple ke bakosela bino makambo à cause de mon nom bomona vie ya badisciple ezalaki persécution likolo kaka mpo bando te ya kombo ya yesu so botali na ntango ya baprofete ya ancien temps baprofete bazalaki persécuté likolo ya baprofesio babanda kosala au nom de Yahweh yango moni yesu alobaki bakokosela bino makambo on vous mènera dans des tribunaux on vous fera ceci on vous dit à cause de mon nom donc pendant que bino bote ya kombo wana et au créer bino ba problème ezalaki te ke na basi bato bokene ko violer na bambongo bino bokene ko yiba parce que lelo o ba makambo bakizela ba prophète na ba pasteur ezara yango wana ko bima na basi abatu ko yiba mbongo bango nde bango ka bamasaka omona prophète ana vie ya bien aza na mbongo na église na ye bato batravaille na ye bato apasi baza na eloko te babola na église oyo bana misusu kutu batangaka te mais prophète aza incapable aza na possibilité ya kotangisa bango mais asala yango te cupidité lokoso nde biloko bakizelaka baprophète na bapaster mingi lelo kobima na bana bato kobima na basi ya bato bamikolo eleki bandeko na nga tomonaka en pleine veille ta na YouTube ya émission bakanga diacre pendant que bato baosambela na veille abimisa mwana bato ya moke amemie na bandako inachevé s'il vous plaît azonguluta mwana bato pendant que bato bazali na veille bato ebele bomonaka video wana toloba te bakokosela bato makambo bakokosela basali na nzambe makambo bandeko eza pasi eza mawa nayebisaki bino biloko ezouta wapi biloko ezouta na kabale lelo oyo nayebaka te bakongole soki likambo yango ebanda ndenge nini oyo bakongole bakoma ondire bakoma ondire bajuif bango mpe bajuif oyo le salut vient des juifs oui toboyi te yesu azalaka moyido mais Jésus n'a jamais sauvé l'humanité comme étant juif Jésus a sauvé l'humanité comme étant fils de Dieu mes frères et sœurs yesu apamela bapharisiens aloba na bango pourquoi transgressez-vous la loi de l'Éternel au profit de vos traditions? De quelle tradition il parlait? De quelle tradition Jésus parlait? Il parlait du judaïsme, de la tradition juive. Tozomona lelo oyo kabale bisika kabale uti wapi? Kabale uti na tradition juive. Bokoko ya bayuda nde yango moni lelo bato bake ko embrasser balobi bonzambe yango wana siko na kati kuna nde place bazo ko imposer bango ba makambo oyo pona omata ozo ascension okene musika don voyance fungwama esala ba mambo ba imposer bango yango. Récemment na otomona video ya prophète moko azolobela sur la voyance aza mwana ya prophète alobela mambo voyance mingi na Congo toyebi alobi voyance etambolaka de père na bokoko
de baobomba masute baobomba masute abi yesu ne suffit pas il faut bokoko pezala na kati yango bomoni lelo to wana ba pasteur oyo bakoma ko confesser bokoko likola cher bino bato bofingaka bokoko bolobaki ezalaki ndoki mais lelo bakoma ko confesser kipamvita bakoma ko confesser kimbangu bakoma ko confesser bakombo toyebi ya bakoko bato ba bokoko babelelaka likola ba cher bandeko ah mon dieu malheureusement ba chrétien baolala pongi bible batangaka te kosambela basambelaka te ya ozela kaka matin na prière ce qui n'est pas mauvais mais il faut zela pe na ngonga yo moko ya kobondela koluka nzambe ya kodevelope intimité na nzambe te bongo maka mosu okomprendre nango ndeni paul aoloba makambo nga na teyi bino makambo nga nalobi na bino balakisi nga yango te mai na makila te moto alakisi nga mais c'est par la révélation les amis nous autres lelo so todefendaka doctrine ezaka te po totanga la Bible mais po tosambelaka pe eza te pona makambo ka bato yoka bate ya biso non eza parce que nous lisons la Bible et nous prions aussi parce que révélation ezalaka personnel révélation ezalaka personnel makambo yo moni nga te na moni makambo nga na moni yo te moni vraiment nzambe asunga biso nzambe asunga biso bandeko na ngai nayebi te tozokende wapi avec l'église du Congo na bamambo ezoloka mpe ezosalema na baéglise lelo mais malheureusement bato baza tellement aveuglé envoûté bazodéfendre ces petits soi-disant c'est un homme de bien soi-disant il est serviteur de Dieu baza kokosele makambu bazo ah mais franchement bato eza pasi eza mawe et si réellement bakosele makambo ya kokosela botika nzambe défendre et ce n'est pas à vous ya kosala mama bato bamenance ce n'est pas à vous ya kofinga mama ya bato et vous vous dites chrétien bozo kofinga boko menacer mama bato bandeko na ngai eza mawa mingi eza vraiment pasi tokokontinue koyoka bavoice ya mama e na kosala tout bandeko lobi toya koexplike bino bamode opératoire ya kabale oyo baprofete ebele lelo base retrouve oyo baprofete ebele lelo bakoti oyo baprofete ebele lelo yango bomoni bakolala bana bato ya mike ya mibali plus grave oka na église na otomona émission moko mpe kaka na YouTube prophète alala mama na mwana prophète ya église abimaka na mama na mwana na mboko naza na Angleterre période moko ça fait un peu longtemps hein, je me rappelle wana mwana nga liboso aza na moke makasi plus ou moins 12 ans passé comme ça eza na pasteur moko na mboko oyo anobimaka na mwasi ya bato ya libala batiaka bavideo ya mwasi wana meme na ba YouTube ya mutakala mamba mitakalisation ebanda kale pasteur wana kombo na ye José Mulamba basirnomaka ye Kata Guruma pasteur Kata Guruma et à partir ya mwasi wana nde bato baye kodécouvrir que le pasteur couchait avec tous les membres de son église basi tout bazali na église nde bazali bamakangu na ye video ya mwasi wana ebimaka ndeni video ya mwasi wana ebimaka likango moko ya pasteur na église amonaki bafoto wana na telefone ya pasteur asali zuwa na kanda wana ye moto abalansaka bavideo na bafoto vous pouvez imaginer mwasi ya libala s'il vous plaît et nde bavérité ekobimaka pasteur wana abanda kolala bana basi tu bazala na église na ye nga nayebi te aveuglement ngo na envoûtement ngo ya bino eza ya niveau nini oyo malgré tout ce qui se passe bato bacomprendre kaka te bato miso ezaka ya kokangama vraiment nzambe akangola bana na ye parce que pasteur ntango oya me mwa mondo toneza bien te omwana badokangela mwana na misu nanga me ntango okangela mwana nga na mwana toza place moko te avandisi mwana site na cher biso tovandaka ndenge tokotaki ka retraite mpo toveye na mwana nde yave maintenant ere tovandi mpe nazo nakomi kolandelelela mwana ekomi a moment donné so natindi mwana eloko lokola mwana bandea kolia kuna nakomela ti kuna parce que asengaki mwana pendant 2 semaines nga nayebisi mwana ba lokola eza boye yaka kaka si ovandaka mpe na biso ama grande surprise na ye komona ke
Ngaketanga lobaki nazoza peka nga suite te eloko moko te nini te. Nga mojour wana yebisi nzambe naza aposa na bima. Soki aya na ye po ebloke nga po tokoma mpena na kati ya blocage. Me po tosima mbongo na kati ya biso okomaki difficile bapel soki na bimi nde nazwa bapel. Me so naza na kati bapel eza te. Nde paster moko yaka koteya paster wana sikoyo aye koprophétiser mpona mwana. C'était un dimanche yale le 19 paster wana nde ayaki koteya. Paster wana tanga ye koteya nde apesa prophétie na église na ye moko en pleine bato. Atelemisi mwana ayebisi mwana nazomona mutu moko asimbi yo na loboko azokende na yo. Mais oza na etola makasi oza sentinelle. Bazolinga babe biso bakomiso mutu likolo. Place nazalaki lokola nga mpe mokolo ngo nasalaka protocole na longwe na chair na ye na protocole d'habitude nasala bongo mpona protéger mwana. Tant paster wana azoloba azolobaka amen. Amen abi mama batela mwana po abi ezosimba nde mpona moni mama na ye pa loba maloba po alobi bamama boloba maloba malamu mpona bana bino yango nde eprotegeaka bana. Nde eyaki kosuka wana eya namoni moyen te a partir ya le 19 nayaki koboya mwana azala mpe pembeni na ye na récupéré mwana a partir ya le 20 le 21 toye kozonga na biso le 21 namoni ke non donc nini ezalaki te kaya paster wana apesi nga message nde nayaki sikoyo kolota ndoto a partir ya le 20 namoni ye paster afukameli ngai afukameli nga ngai azotune ndenge nini yoza paster ofukameli nga me ngai navandi na kiti naza na ndoto kaka dimanche oyo invité na ye oyo wana Jaldi affaire spirituelle ya Diocrace mpe ndoto ale na ye kotune na abi paster ndenge nini nga naloki yo ofukami nga naza ya kovanda na kiti me nalati kitoko makasi koleka yo yoza ya kofuka mona mpe lokola bamusulman problème nini le jour là na bureau na ye mpona solola na ye c'était tout un problème ata motu na se azosala bacérémonie nga sikoyo naza koimagine na ndoto nga nalotaki na bio tu bapreve oyo namonaki na ndoto mpe nayebisi ye papa ozobumisanga mpona nini tovanda nayebiso eloko nalotaki nde ere na ye koloba na ye bongo abinanga te mama adina eloko kaka nazoluka eza mbongo nayebisi ye mbongo naye kobima le même jour wana loko ezalaki na batongo naki otuna grande sere nanga mpo explika nga abinanga attention paster wana aza motu ya double face donc ifo place oza eza bien te nde nayaki kolongwa ntango na longwe tobimaka samedi nango lundi dimanche napemi lundi natuni mwana bandi abadi siko kotuna mwana nde mwana abadi koyebisa nga mama tu vois eloko basali nga na paster na banda ya koboya koyebiso oyo ozalaka sauvage soki nayebisi yo okoluka osala meyebaka ke ndenge nazawa le pasteur me violé par jour 2 fois na pokwa epi na ba 15 heures donc violé mwana 2 fois par jour pendant 2 semaines wana mwana na oyo ya mobali mwana na ngai ya mobali nga nayebisi ese mais moi j'étais venu à l'église pour te protéger pourquoi tu m'avais pas dit habite ozalaka sauvage olinga kogaspiller nyonso alors ce qu'il m'a fait je vais jamais oublier sa maman l'a dit après epesi nga mo passe na bandi kolela nobi mais j'étais là pour te protéger parce que nayebi ke obana na motu te je m'attendais que tu allais tout me dit c'est pour cela nayaki nalalaka na église pour oyebisanga si ça va ou ça ne va pas les amis c'est triste hein tu allais tout gaspiller pour ozalaka sauvage mbala moko nabengi ye natuni ye paster osala nini na mwana nga maa nadi kosakana na nga te ozobeyanga kolobala nga bilobela nalobi me mokolo nga nayaka na église oyo prophétisaka mwana aza na esprit ya pede toyebisaka nga nini
église na yo o batia yo epanzanaka pa pamba po babengaka yo PD. Yino moko déjà ebisanga ke bafingaka ye PD. Donc déjà azalaka PD bato bayebi. Pourquoi lulaka mwana pamba il est bon azanto to pete lulaka mwana pona. Partagez live s'il vous plaît. Vous partagez live d'abord la maman à la boca. Vous venez de la autorité congolaise Baya. Je ne peux pas défendre l'autorité congolaise la live s'il vous plaît. Yo petit parle trop bazola na témoignage yo kwa kula kaka. Na famille to solo la ngana bi il faut non sa mwana ngandenge azalaki parce que l'église à chaque fois nazaki so na moni eloko pona mwana ngana banya ko epise pasteur ono mawa prophète wana o ayaka l'église a prophétiser na ebisaka paye la moni que mwana nanga azana insécurité so na biseka non maman l'a dit en plus seulement Dieu va agir na kopesa aloba na ngaka bon so na moni eloko pona mwana na ebisi Dieu va agir après mwana ebisaka maman pasteur par jour 2 fois Bozela. Pourquoi yo na pasteur o na menga la bandi na kiti na za na ndoto kaka le dimanche invité na ye oyo aprophétisaki mpona mwana tukumi lundi mbala monga na loti mbala mo mpe ndoto bandeko eza maa mingi pasteur ndenge nini nga na loti bazongisi voice una nsima liyanzi azongisi voice Tapote partager les live. yoza ya kofuka mona mpe lokola bamusulman problème nini le jour là na bureau na ye mpona solola na ye c'était tout un problème ata na se azosala bacérémonie nga sikoyo naza koimagine na ndoto ngana nalotaki na bio tu bapreve oyo namonaki na ndoto apre nayebisi ye papa ozokumisanga mpona nini tovanda nayebisi eloko nalotaki mpe ere na ye koloba na ye bongo abinanga les amis na nga nalobaka na motu moko konégligea ndoto te omoni bandoto olotaka mpo na yo mpo na bana na yo il faut faire très attention ndoto ezala vie ya motu boyebi histoire ya Joseph babetelaka ndoto motu nyonso te mama oyo à chaque fois ndozwa bamessage bandoto mpo na mwana na banda kopartageaka na prophète c'est normal pasteur na ye n'est-ce pas à partir ya wana prophète ayebaki ke mwana wana aza na étoile yango bomonaki shwa na ye ezali ka mwana wana mpo abebisa mwana wana autilize étoile ya mwana wana ndenge aza wana il a vraiment besoin d'une délivrance ya kosakana te parce que pendant 2 semaines pasteur a sodomisé azwi ya motuya deuxième eloko moko c'est vrai balongo église mais spirituellement il faut baluka balandela barécupérer vie ya mwana oyo bazwi parce que sinon te kaka ndenge prophétie bimi kaka na église ya ye prophète yango motei moko ayaki certainement bolandi ndenge mama azo expliquer motei moko ayaki ka na église wana alobi na omona mwana wana na étoile mais baolinga babebisela yo ye namoni motu moko aya simbi ye na loboko en fait tout était dit sikoyo nayebi te na prophétie na message mama akosi parce que lekaki na église ya ye GLD il y avait des témoins mais kasi nyonso wana ya bapreuve te bato bazwa kodéfendre GLD en disant que et puis nzoka nde banda kala déjà on le soupçonne balobaka azala moto asima et église na ye a plusieurs fois epanzana bato bakimaka mais kobota na forme na ye aza na mabele mwana mobali mobimba aza na mabele aza sembese ah mon Dieu c'est pas vrai les petits oh les pauvres mwana ngo pe bandeko moya kokondane mwana eza te mwana ana 11 ans il est manipulable il est manipulable non seulement ça bato wana ta basala mambo wana basala yango je vous ai dit ici l'autre fois basala mambo wana na normalité basala yango na sa ya bamakambo basala yango na se ya misala ya mabe ya bakisi mpona kokaptive baesprit ya bato so oza faible okoresiste te osutuka ntango ekomi trop tard mambo esalemaka yango wana maman tu vois eloko basalinga na pasteur na banda ya koboya koyebiso oyo ozalaka sauvage soki nayebisi yo okoluka osala teka na église okoperdre raison
nyonso meyebaka te ndenge nazawa le pasteur me violé par jour 2 fois. Yango mama, il faut vraiment kozala na tempérance. Bana ebele bakutana na makama baloba te. Pourquoi? Parce que attitude ya mama, attitude ya papa. Na beta déjà lisolo ya mwana moko ya mwasi. Oh, pasteur a abusaka. En fait, qu'est-ce qui s'est passé très rapidement? Kaba même makambwe. Mwana na bayaka na église na bango. Bakendaka église na mama na ye na famille na ye ndenge ezalaka. Mwana azali na ba 13-14 ans. Pasteur amoko mususu ayebisi mwana ke fois salle de délivrance. Amoni mwana na ba mari de nuit. Amema na hôtel, s'il vous plaît. Amema mwana na hôtel pour que salle de délivrance. Tanga amemi mwana na hôtel alobi na ye boye. Atangele passage biblique. Oyo ya fils ya Jairus. Tango Yesu akendaki kolamusa mwana oyo ya Jairus akufaki. Eza mwana ya Jairus, mwana centenier, ben certainement bozo comprendre. Tanga kotaka na ndako abimisaka bato tout. Abimisaka bato non eza mwana Jairus. Centenier ezalaki serviteur na ye, voilà. Abimisa bato nyonso. Pasteur atangeli mwana na Bible passage wana atuni mwana lobi na ye. Makambo Yesu asalaki na mwana na kati. Bato bayebaki te. Balobaki te. Doyo pe makambo koleka moyo loba ezate. N'est-ce pas otangi yango na Bible? Oui. Nde bomoni bazwaka bato. Yango tango bayebisaka bato, il faut botanga la Bible et puis il faut bondelaka. Parce que faux prophète aroya akotangelo Bible à tordre sens ya makomi tellement yo yebi lo côté ondima lokuta tout a olobano ndimi. C'est comme ça papa na premier jour abima na mwana wana te. Asalie kinelengis alembolie afibi mwana bato. Mwana zana 14 ayeba yenda mibali te. Donc certainement wana bano pese goût apese bilengi. Pour mwana ayoka bien comme ça aya rozonga. A pénétrer été à lemboli a sora lemboli a craché na toilette, a lemboli a craché na toilette, a lemboli donc on a po a sakana esprit à moi na comme moi na on est que nous avons malonga ma solo eleki. Après deuxième fois nde a mémoire moi na hôtel nda komo pénétrer moi na bato. Et là aussi quoi ya ko réveiller moi les années. Moi c'est à passer à hôtel à kobota. Passer à zolo bana moi non moni photo sala salaka parce que maman zana wali moi nango bomoto esali. Alobi bon de soka zozwanga bo eza po mwasi na botaki lokola mwala la mwasi neza ta zo lala ndenga nde mwana na leli mais abanga iko ke solana mamane parce que maman zala violente akenda solana noko na abina noko tellement babando solora bien na noko abina noko okobomba ngai mamu na yebiso ko yebisa mama te nini nda bando expliquer noko akokanga motema ndenge nini makambo ndenge na ndaki ko vandisa mama bise zala kimia. Ce qui moi na yaki pa na yote eza parce que façon na yo d'être ya on ngana loba kaka na baboti bandeko. C'est vrai surtout on est africain ezala pe balolenge ba kolise la biso ba bokole la biso. Nos parents nous taper ba na kozala malembe te na biso. Yango bomoni on donne que c'est qu'on a ba parents bel africain bazala ndenge on a vis-à-vis ya bana. Moke ba o ba yeba poto ba s'intégrer ou encore o ba koli na ba poto nde baza peut-être musu ebele baza na mo lembe seke. Mama, papa, eba kosola na mwana. Zala na bana lokola baninga. C'est vrai, il faut ça la part des choses aux maman. Un moment la kisi ki bo mama, un moment la kobeta mwana ya eza na ngoli sumuté. Et ape mabete. Mais il faut eba kosala lelo na loko na ngonga na yango. Tango oza ouvert na mwana, osola na mwana, oza ouvert na mwana, ozala bien na mwana okanga motema te ou encore bomba likambo te eloko koleka to kosalema a osola na yo. Vraiment bandeko esali pasi na olingana ye ba suite likambo so esuki ndenge nini parce que maman osoka yaki na réseaux sociaux eza parce que aza limité. C'est tout un réseau. J'ai dit wana soki j'ai dit elle soki bako protéger na bato ya réseau na ye. Et bazala na ba source na bango ya ba fond bako financier pour likambo wana elala. Yango bomoni maman o ayaki na maman na réseaux sociaux. La pauvre, eza pas eza mawa mais la justice de Dieu yana. Nzamba sungabino bandeko, j'ai beaucoup parlé tolandi pe na audio na voice. Mwana ba meka ko bombe longi na ye miniature mwana ngo ye wana bozomona na mama na ye mais ba meka ko bomba elongi parce que talaka za minera mwana muke.
epesi pasi pe mawana makambo boye ba mama ba parents bo veiller na bana loyenge te na ba prophète atango asuko na ba pasteur atango asuko loyenge to kene kotika mwana na église nzamba sunga biso pardon. Ouf toya na suite et puis tofunga masu makasi na ba makambo oyo ya bandoki ba prophète bandoki ba osala yango bomona na mboka na biso Congo à suivre les amis. On en parlera en long et en large. Que Dieu vous bénisse. Abonnez-vous massivement si MDG de TV Mafuta. C'est que je vous aime. Merci. Au revoir. Bye. MDG TV, une chaîne ointe pour la cause de Christ. Mafuta Yasika, Mafuta Yasika, Mafuta Yasika.